Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV, tout le monde est en beauté. Une chaîne qui nous informe, toujours actualité. Chaîne ya bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Soki olingi oyeba basango ya mboka, kota na Chantal ya Nzambe TV. Mateya kitoko, ba émission ya kitoko. Welesa blessing. Kasi ezaka nzembo na Bebe, ya monoko na bebe. biso. Ezaka nzembo na Blé blé sous nini maman. Kasi mwana mwasi wana Arrêtez. Chérie, Blessing. Pardon maman, ok. Non, ça prêtait déjà pour aller à la banque. C'est pas mon ça, amour. c'est un petit. Ah bah d'accord. Comme ça on fait route ensemble. Je vais voir. oyoki français. Obi dake. D'accord. Sikoyo mpenza ovandi Ozonga elobeli poso na yo. kala. Doudou, on fait quoi Poso na ye mpenza. Moi je passe à Yo kolia nini yo zala nanu zala nanu yo kolia nini Ah, on a bloqué Tikalaki. Bloqué batombela yo Non. ata be mwana atoteka biloko na ye Olia fiston. okolia nini Pizza. pizza aviadi ou bien atotito Avec le beurre. avec les belles et atotito Oh, sauvage yo oyali sauvage Tes tes pizzas, qu'est-ce que je t'ai dit? Oyali sauvage. alia yoko nini C'est presque tous les jours assez grave la pizza. Zolia la pizza. Eh. Et au ma pépé dans tout en mode. Non, ça fait. non arrête le tu dis Tozela bino. Non, peut-être. Te, toi tu m'as dit quoi natombela yo nini Bwitale moko. Obi olia fiston. ah tika mwana yo oza leloko akopeta ye Obi olie. Ingrid, mama. Omande. Nazanga Faustin, nazanga mama, nazanga mama Monique. Natikala ke nalanga. Natikala ke nalanga. Ndoya ba. Ah. Epase ezalaka bien. Mais oyebisa makambo nyonso. Nazanga Faustin, nazanga mama. Nazanga mama Monique. Natikala ke nalanga. Natikala na makozi. Maman a raisonné le passé, eza bien le présent ebomi nyo. Nazanga Faustin, nazanga mama. Nazanga mama Monique. Natikala ke nana. Mama le passé nde natikala ke nana. Wana yebi. Ozoka nzoto bien te. Oyebi kayemba bien. Nazanga Faustin, nazanga mama. Nazanga mama Monique. Natikala ke nana. Natikala na Mimi. Mama le passé. Mimi. Mama. Nayoki ondire moto moko alobi awa kazoka nzoto bien te. Mama a raisonné kaka le passé. Eh, azobela mama yango moni nga conseil mwa misalo ya mike. Moto oyo azobela yango oyo ozosalela boye na kokanga. Eh, mama na raisonné kaka le passé mama. Nazanga Faustin, nazanga mama, nazanga mama vie. Mwana kanisa koyemba bona le passé bon. Toyebi te soki ah. Oye soki mpe ozosunga moto. Nalali awa mama, nayeka sikoyo te nalali o. Olalaki awa? Eh. Alalaki awa? Oui mama nalali awa. Nalali ata mama ata nayeka asali ba forte fièvre nde nabi te. Tika nalalaki nanga na salon mama. Nde ntango etandi na sisi makambo nyonso tu na cuisine. Nde nazanga Faustin, nazanga mama, nazanga mama Monique. Natikala ke nanga. Tala Mimi, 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 yoka. Toyoki. Vraiment toyoki le passé na yo. Toyoki mpenza le passé na yo. Omoni le passé ezalaki meilleur que le présent. Mama nalalaki awa. Yo olalaki awa? Oui, nalali ya mama na ngai. Ebandi nanu ndenge nini okende olala? Kasi mama nyonso ebandaka kaka na 1 po ekoma na 2. Mbala na yo ya suka nalobi. Yo oza na droit olala awa te? Moto oza na problème na ngai. Raisi aza na ndeko oyebi be ke Kevin alambaka. Kevin asalaka nyonso moto akoki kosala. Pourquoi ntango omonaki nzoto no eza be te? Pourquoi oloba ye obengaki Kevin te? Boni boye ko? Soki oza na mission na yo nayebi so na arrete yo au nom de Jésus. Soki okufela mama na mama na yo te na etali nga te. Ebele ba maquillage oyo kaka mpo ya kosalela moninga ndako. Tikolobisaka mingi okangisaka bete ekoki te yaya. Omoni eloko yo ozoluka, bitumba oyo yo ozoluka, okoyeba ndenge nini okosisila yango. Yo mona yo si oya na ndako kuna okuta Kevin aolamba te. Okuta ye te aolamba. Okutaka Kevin aosuka bilamba na ndako wana te. Tant que yo omoni koyoki nzoto bien te, pourquoi kobenga nga te? Hein? Pourquoi olingi ozala femme insensée? Pourquoi olingi obebisa ndako na yo na maboko na yo moko? Hein? Pourquoi okoki kozala na miso mozomona te? Camarade na yo akende kolala na ndako oyo aza ndeko na yo. Naza na mposa kokabola amitié na bino te, mais naza na mposa ozala mwasi. Oyebi butu ndenge eza, oyebaka te ke butu ezalaka butu ya makambo. Oyebaka te butu epongi ezalaka liwa. Oyebi yango te? Nasi nayebisi yo kosoka nga mama bokilo te, zwa nga mama. Confie toi à moi. Solola na nga nyonso ezolekela yo. Soki ozosalela matoi mpo na koyoka te, otiki yango ezala fantaisie mpo etondisa motu. Okoluka mongongo na nga, okomona yango te. Nakei. Tikala na bato bakoki kolala na ndako na yo lokola ozo comprendre eloko te. Soki Raïs aye abenganga. Chaîne bana mboka Chantal ya Nzambe TV. Chantal ya Nzambe TV. La chaîne Chantal ya Nzambe. Te Chantal ya Nzambe no abengi te ye aza na Isaac. Aza na Isaac. Eh. Na nabengi te. C'est bon kasi. Soki abengi ngai nasali yo signe. Aka na Belgique te. Ah pardon. Aza na Isa na États-Unis. Okosi expliquer ye te. Nga okanisa na nga expliquer expliquer makambo moko sans possible. Yango makambo yango ti. Omoni soki ozalaki na yo souple. Mais lokoka mpe kosunga ya na yo soki aza na problème to mwasi ne nzoto esengi mwa koningana moke. Yebi yo nga na yende okutana ndaka ya ya na yo. Nake kokota mimi wana d'abord motema na nga. Nayebi te Nzambe elimbisa nga. Mais nasalaka convaincu na comportement ya mwana mwasi wana te. Namonaki amonaka mingi. Donc azotala mingi, azo aza moto moko alingaka koyeba mingi, alingaka kocontrole mingi. Aza kokuwa moto moko aza na démon ya contrôle. Asali nini mama? Ngai nakei epai ya Raïs, nakuti mwana mwasi na ye nzoto ezalaki mpenza kitoko te. Nakuti na ntongo wana Mimi azolamba. Natali na bi oh Mimi, nayebisi nano mwasi ya ndeko na nga na bi mama, ndenge nini yo okoki kotika camarade alamba biloko nano asisi te? Ndenge nini okoki kotika camarade alambela mobali na yo biloko? Nazoloba na yo, nga na oloba ozoyoka, oyo yo ozoloba na oyoka te ndenge. Mbala moko Mimi ye moko asote, azobisa nga bi mama, oh te nalalaki awa ye. Donc Mimi akomi kolala na ndako ya Raïs. Pona nini kasi? Kasi abien alalaki apo camarade na nga nzoto eza bien te, yango nalambela ye. C'est normal, ah muninga na muninga azoka bien te, c'est quoi ça ni? Tata na bino na bomoi. Ata tango tozalaka na bana misala, mokolo nyonso omonaka nga natiki mwana mosala alamba biloko tata na bino akolia. Non non non. Non non non. Biso na tango na biso kutu mabe ezalaki mais ezalaki ya boye te. Bongo na lelo oyo mabe ekomi makasi. Maman c'est normal. Dans la vie parfois ti komona makambo mosusu grave. Moninga azobela yaki kuna ye azosunga moninga na misala kolamba sikoyo na ndenge eza. Kevin, natika komona makambo mosusu grave. Oh, mama. Nakoyebisa eloko moko. Omoni sala constat minoko nyonso ya mikolo soki opusani pembeni elumbaka solo. Solo makasi. Solo makasi. Moninga wana yaki jour annonce. Ah, voilà, merci. Problème eza te. Mama tanga vraiment na kimela ndambo wana. Problème eza te kasi maloba oyo ebimaka na minoko ya mikolo nde ezalaka important nde etongaka. Banda lelo olie ofandelaka ngai yango ngai moko na nano na makasi ya komisalela. Kende kosunga nanu yaya na yo. Oza na misala ebele, okoki kosungela mwasi ya ndeko na yo, okoki kotokele mai, okoki kolambela yo, oyebi kolamba awa olambaka te na fumba olambaka kuna mpo okokende kolambela ndeko na yo lokola mwasi na ye azobela. Mais oui, nakende mpo ya Raïs. Mais mpo na nini te? Nalambela Meloni. Mpo nini te? Natokele mai. Yo ozolambela Meloni te, ozolambela yaya na yo Raïs. Ndako na bango eza ndako ya étage. Docteur ayebisaki yo mpo mpo na yo ekitaka, il faut salaka sport. Okozwa mpe biloko no awa, oke kuna osalaka matin na étage, okiti otoki mai, okiti osomba biloko yo. J'avais parlé avec qui, ton ami le gérant Fabrice Bekama. Fabrice? Fabrice Bekama. Oh, ya Bekama, oyo ya, ya GLB Company. GLB Company. Akoma mokonzi ti. Obi ke afungoli sa société import export mona. Tika koloba. Na Iowa. Abombeli nga makambo yango mpo na nini? Ye gérante. Gérant ye mo akakoma na baboko. Omoni mokili. Basalaka import export. Donc ngai mutu nalakisaki ye makambo yango. Sikoyo adobe ngai yako. Sikoyo ye biloko eutaka na état Iowa kuna na États-Unis. Eye. Azoya na atina na Congo. Oui, ye ko. J'avais parlé avec ton ami le gérant Fabrice Bekamat, ou à GLB Production. Fabrice? GLB Logistique plutôt. Kasi Fabrice? Oh, état Iowa. Azongi na aza na New York te. Te, ye aza na état Iowa. Sikoyo azala nini? Bozololi eloko. Ye asala eloko na import export, donc akoma ko exporter Lopagi. à partir ya Iowa ti a par voie maritime. I. Beaucoup arobaka te. 40 45 jours ekomi. Nzambe na ngai ye. Ouais. Biloko nyonso, biloko ya ndako, mituka, tout. Ah, tika bato bafanda bo ntango azwaka bango bongo yo opesa yo sikoyo Yo olingi kolata baninga na bawara. Fabrice alinga ngai te po alinga yo olinga neti nde ta bazwa no olingi obanda kotakana na nga te. Zwa ekoma Yo olingi okoma mabe. kobima na Fabrice yango, ozokomisa ye makasi mpo na nini? Olata ozokata mpe temps perdu to nango. Nafandi na mboka, nasali eloko te. Oza na oza na Mwasi yango nabandaki oza na komona ye oyo mwa okauka ngai ngai mboka na bino. Mwasi mobimba soki neti likemba mpe ozomona oyebi likemba. Bilenge ya basi ya kina. Eh, tika omona kogo. Ah, Nzambe asala mboka oyo ndenge na yango, eh. Botama mongalo okende. Botama mongalo oyo okereki ya ndenge mama oyo tozala kofutela bango mbangotsombo soki ngangotsombo. Oyo abetaka wana. Mama ngotu balokonzo soki mbambotsombo soki ngambontsombo akimba boye mama mama arandaka bitsa fie moko na ko. Ah, tika Mais kotimbatimba. je voulais qu'on parle, non? Tika Okima kwa bana baza te, Kati- yaka te. Nini? Ya toswa bana baza. Oza lokuta, eh. Yaka na Ah, okoloba na monoko to na maboko? Mama aleki te pusana. Eh, loba kati. Osafia. Napeso biso boye. Eh, Nzambe le Kongo, moto ayemba nzembo Kongo, Kongo nde boka, Kongo boka na motutu. Titi, nani mama leki na miso, mama leki na miso baya kosala nini? Ovanda baopesanga mawa komona eta bakomi antuka na okoka te, puis à chaque fois yaka kosenga mbongo. À moi, ça me fait vraiment de la peine. Kasi Nzambe, ndako wana motutu wana bimisa moto yango, okotisa bango kuna te. Te, Awa chérie, bafana awa na biso awa. Toza combien? Esani, c'est la seule famille que j'ai ici, hein, bé. Sikoyo wana awa na saro tokobanda kotaka na litutu te. Hein? Koko baya na bako kokoko marina nga nalelaka yo kaka boye koko, eh, boka ya bakoko nzembo ya oyo bokita basi na yo didi oyeba te nzembo ya didi. Ndima nzinzi. Eh, nde seli. Ata nzembo ya eh, oyo ya nzembo oyo nini. Eh, ezala nzembo yango. Eh, Nzambe mama na ngai, Nzambe na ngai, omona mokolo moko azolela boye, ozotuna ozolela. Tu m'as tellement manqué. Sije kolela totiki nanwe yawe tombama nanwe. Emi, ça va? Pourquoi un peu Natiki, bon, toi, mettons, je suis entré dans ta chambre, mon Natiki, voilà. Osali, donc, Makabo ambassade, voilà, hein. Osali, on a aubergine, matungulu, et puis, na dongo dongo, là, na fufu. Donc voilà, donc je sors déjà. Raisi na olamba na nga te. Olamba te pourquoi? Ndako tuti ba 16 heures afona akende na nga aosiselaka beloni babilamba na ye mike mike. Pourquoi, il y a un problème? Mama, makambo ayo osala ozwa ta ide te. Mama, mama mama. Bino kokuta ye okuta ngai aye okuta nga ka awa fo mona makambo alobi para eza teke nakeleli esika ovanda. Beloni aza camarade na nganga paradis, naza ta na intérêt moko te, ata likanisi moko mabe pa Beloni te. Mama ye fo mona mama niveau azoclashele nga babetisa mama biso na ye mission mission na ndako yanga na oya mission ni ya papa Resi. Beloni aza camarade nanga, nzoto ezalaki bien te nde nayedaki na misala na nde nalalaki ya mama alobi ba n'importe quoi. En tout cas okutanga te na okende na nga. Calme-toi, je sais pas pourquoi est-ce que maman est en train de faire ça. Nayebi te, Yazo Rama comme nous soit à travers. Hein? Vous savez pour vous faire comprendre que Ouza Awa, c'est pour aider Beloni. Nous, c'est à tapo dans. C'est bon? Essaye d'oublier tout ça. C'est moi qui te garde dans cette maison. Ndako eza ndako na nga. Ngai moko nde naza awa, je suis censé kopesa ba ordre et comment est-ce que ndako na ngai il faut évoluer. Donc, na vivra sous dépendance ya maman na nga te. Est-ce que je me fais comprendre? Je vais parler avec elle de manière que makambo ya marque wana ezonga susu te. Oyidaka biso tellement. Misala osalaka na ndako oyo ozwaki mwana mosala na intérêt na ofute combien? Mais toi tu le fais volontairement, osala wana motema na yo mobimba, donc limbisa mimi. Non, non, vous avez la tristesse. D'accord. C'est bon. On va te mettre au lambelanga. Ça, il va me calmer, Attends, attends. Ok, c'est bon. Moi, je pars au travail. Allez, c'est dans la quille. Nyonso nzembo lola na nzembo mokili ezala ndeni. Nzembo mokili ezala na mboka ali nzembo ndo ezala na Kisasa. Ah, mpe kote mpe kote. Bapesherana toke sikoyo nakotika na ndako ya ndona ba ye ayebisi ndona banga asombe ye masanga asombe ye masanga ya makasi ye abino asombe yo te na asombe yoka masanga sukali. Totonga nano po avant napesa message oyo na nabengi yo. Ayebi basali ya Nzambe mosusu oyo babutama mpe bamela te, bazalaka na problème te, akosumbela moto masa. Mais baoyo bazalaki badongola miso basubazalaki abungwani ayambi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Ndenge ayina masanga. Esili ya kolinga masanga te, asumbela mpe moto te. Ayebisi pete ngai mokolo nasombaka bato masango bamela asali mokolo ya libaya na ngai kaka banasombi masanga nkingia ngai te ngai nasombi bato aza mpe monoko moko aza monoko moko abi asomba te mama sombe masanga sukali nde sikoyo pesher atuni ye ah donc nzembo alola eza mosusu nzembo mpe ah na mokili mpe eza nzembo mosusu abi eh loba na makambo yango lutu ofandisi nga. Nga po nali na yebi soki Miranga abengi ngai. Miranga alobi mobali ya ya nani ya Marina azongi. Eh! Azongi alobi aza ba aza na pusa basala libala. Kitoko. Nga kutu nde nayoki yango na mibeteli milolo naye nakumi kote libala eza te mais na mibeteli milolo awa. Biso batindaka biso ya biso awa. Nani eh nafanda libala elekana esi nafanda pani. Oh, yango nalobi te nayebisa yo oluka motu toteka bilanga wana mikala wana toza na toteki yango mpo tozwa bongo ya transport tokende kisasa. Nazwi deya crayon nga deja azwa deya crayon na chroniquaki deya mpona bilanga. Nazoloba nyonso nalingi nateka nyonso mpo na otiki na onani mpo nde nazoki ebona mikolo ozunga te. Nyonso wana nde eza bongo pese tosolola ye na ye abaki aosomba. Kasi yebisa ye mpo nga na ozonga susu ata ya na kisasa nga na nde ebonga mpe namona kisasa na nga kuna nazonga kisumbuka ebazonga mpe namona kisasa te na nga fo namona mpe kisasa mpe akona aya lubi tusolola apesa mbongo ali tutyamuka. Namona mpena minda nde minda ezalaka nde epelaka namona mpena minda palaya pala esanga. Nakomi na bamema nga na foire. Na foire nga na baba memanga na fikin nayokaka koma ledegi yebiso tembe na va kinkin. Nga nakendaka na foire. Yo toke foire nga nake kinkin. Na foire balobi oyebi masango oyo toliaki lobi awa. Kuna sikoyo namonaki yango batina sasi na mate na badiemba oyebi diemba oyo mwana oyo awutaki sasa alobiki basaka bona bamataki nga mpe na mata ngo natuni bamikulu bamataka okomata nao. Tele tototabwe fatatambola ngai soki ngai na ngai tobandi mpa otiki ngai na foire. Totokopa na foire osakani luto ifo osakana mpenza selaki boye ngai na oloto vino tango osakana. Omoni makambo nyonso mpenza. Natika mikoso nanga libanda. Leta maidebe. Kuna basukulaka na piscine balobi. Ngai aleta maidobe na ngai sikoyo totoke na kinkini ngai aleta maidobe totiki na foi osakani otiti apres bokotika nga susu na kinkini. Etotaka bongo. Natiki yo kuna yo osukula. Enosokola. Nga suka na te mama kuna mikio bakritike nga. Enga soka na mboka kuta nazosoka na baliziba na bamai na mbisi tozosoko siko tozokisasa. Kasi nga nazokende na kisasa bo nazuluba. Yo tokende na tozokende na biso. Maman, je ne suis pas content du fait qu'oye pas na ngai crier sur Mimi ndenge osalaki yango l'autre fois. Mimi m'a tout dit. Ayebisi ngai nyonso. Maman, quand tu fais certaines choses, hein, kotenaka compte ko osala yango na bana ya bato mosusu, moi ça me lèse moi parce que Mimi mosala wana ndosala nosala yango epa na ngai. Beloni, la femme que tu vois que j'ai épousée wana aza na famille awa te, famille eza na Tanzanie. Mimi ayaka mpona kosunga ye parce que la seule personne oyo ye Beloni ayebani na ye bazwaka to oyo bavanda mingi oyo ki akopartager ne même certaines choses eza ye Mimi. Mimi ne vient que pour nous aider. Très bien, eloko ya bien oyo nasepeli nango, Beloni azalaka na famille awa te. Mimi non plus n'est pas sa famille. Tala eza na makambo mosusu tolobaka nazoloba na monoko na nga meta mosusu molimo mosantu moto ezotindaka na loba toyebi te toyebi te. Rais namona moi liboso na yo. Namema yo 9 mois na libumu na ngai oyo. Nakozela kaka bolamu mpo na yo mwana na ngai. Mama, mwana Mimi aza mosala wana. famille ya mwasi na yo te. Mwana mosala wana nakozwa chaque fois mwana nafuta ye. Soki obanda opesa ngai mbongo nafuta ye pas de problème, là j'accepte. Maman, pourquoi est-ce que oui Mais maman, je le dis c'est parce que hein, omoni moi ça me laisse toute le fois ntango ozalaka makambo oyo ata ya kokotisa nzambe te ata kotya arrière pensée te yo otya kaka arrière pensée. Natia arrière pensée. Même quand tu dis naza mokolo namona moi liboso na yo, c'est que directement tu te fais circuler des choses dans ta tête. Otalaka J'ai eu quand même une éducation, Non, maman. otalaka, je sais mon fils. Je sais bébé. Raïs, Raïs. Maman. Nazoloba kaka oyo ezomatanga na mongongo mpe na motema. Mwana nga, mokili eza na baréalité ebele. Nano boboti te, bozobanda nzela na bino. Tala, mpo na nini ngai nalobaki te ke lokola Raïs abalisika Kevin kende kovandisa bango. Napesaki nano likanisi wana te mpo na lobi mpo na nini? Moto a interrompre bino te. Mimi aza camarade, aza ndeko te. Mon fils, tu me connais très bien. Naza na bandeko oyo baza na kati ya libota na ngai. Nasololaka ntango nyonso na Brigitte Maya. Hein? Oyo aza na Bundes. Oyo avandi esika moko na mama Béatrice de Bundes. Nasololaka na bango ntongo midi pokwa. Mais ngai nakokende pa ba Brigitte nalia towa te. Biloko ya kolia ezalaka vie ya moto. Nagangelaki ye pamba te. Aza na droit ya kolala na ndako na yo te. Fufu ntango tolambaka ngo, nga ata na bandaki kolambela tata na bino fufu. Ntango nazobalola, nazoloba nga na binzambe, mobali na ngai oyo azala ya nga moko. Yo si omona mwasi alamba fufu na mosika, asimbi nzete koto, nzungu eza kuna, alambelaka yango, abalolaka yango boye. Oui, tomonaka bato ya poto bango fufu na bango balamba yango na loboko, mais fufu elambami na loboko na fufu elambami na maboko eza na effet moko te. Na fufu elambami na makolo eza na effet moko te. Mimi n'est pas de notre famille. Elle aza pe oyo na famille ya mwasi na yo te, aza moninga camarade ya mwasi na yo. Ngai yo mwana na ngai nasi nakolisa bino na bacamarade, eza te na motema mabe, mais eza kaka na esika ya kobatelama. Ok, maman, je te comprends. Mais laisse-moi faire Kasi bana misala yango makambo bafutaka de la bango même te, manière, en papa. fait, de ma, de, de, de ma manière. Tika nasala makambo de ma manière. Mimi, je vais gérer de manière que ayaka me alalaka te kasi. Mais seulement asunga Beloni. Je me rassure que tu te mets dans l'état ya Est-ce que Meloni aza, soki Meloni aza malade, aza na mai koto bazosongisa to bazosongisa makila po akoka koservir mobali na ye te, po akoka kolamba nzungu na ye moko te, aza malade à ce point. Mais soki Beloni bolali bolamuki bomoniki azokoka kosimba eloko te, benganga, je vais venir, je vais préparer pour vous. Oui, je vais le faire pour vous. Mateya kitoko, ba émission mpe kitoko, eza kolendisa kondima na biso. Chantal ya Nzambe o. Alalalelolo. Chaîne ya bana mboka, Chantal ya Nzambe TV. Chantal ya Nzambe TV. Amour ebomaka, love ebomaka, mama, amour ebomaka, ekosala pasi eziki ekobomaka motu mokolo mosusu. Ah, wana nias ekosalanga ambatika mana, pardon, nalingako mingi eloko osaki mungu nasali nyonso e. Papa Raïs, Daddy, Oui. je finis, oh, j'amène le foufou. D'accord. Fais un peu vite, j'ai tellement faim là. Tu as lavé le main? Déjà, déjà. Ne t'inquiète pas, moko eleki à la tombe. Qu'est-ce qui s'est passé? Ah. Papa. Ah, papa ngai eleki nangi danseuse. César, âge na yo. Papa na nga naningisaka luketo, omoni te héritier wata apesi badanseuse ne mituka. Non, mais yo osaleli nano héritier mosala malonga te ya kopesa motuka. Eh, papa, babi eza Bango eza bato oyo bawumeli na ye, epesa ye bango soki Te, papa, na moi. poto na ko J'ai pas mangé. Ah, ezalaki nde problème soki okimi na poto papa. Soki okimi te na poto nde apesi yo Bercy akimaki te. Ote Bercy akimaki. Bercy akimi. Te ye déjà papa eza kaka mwa to épingle moke papa na meka po peut-être omona te eza. Ah, papa kanga misu te. Kanga no misu. Akangi. Tendre peur. Moto abimisi mbongo Nzambe abakisela ye mosusu par le nom de Jésus. Nous disons Amen. Amen. Bon appétit. Merci beaucoup Mimi. Gentil. Merci Papou. Très bien préparé. Merci beaucoup. Bon papa, quand nazo sieste moke. Ok. Mateya kitoko, ba emission mpe kitoko, eza kolendisa kondima na biso. Chantal ya Nzambe o. Allo. Oui. Oui, grande sœur. Oui, il est bien. Il est bien. Oui, tout ça bien. Il est si bien, mais ah bien. Jojo, je pas bien. Ah. Oui, ngane contrôle ya bana pe ya bien, bana pe bakomi ke oh noko na biso. So ba meka kota ndako. Ha. Oui, nga moko na bima te bo wa monsomi. Ah, quartier pe bakomi comprendre pour sensation na nga pe changer quand je construis à la maison jusqu'au bout. Au singulier. Oui, c'est mission de Marina. Ah, tout ça, tout ça. Pour les constructions de Nazareth. Oncle, excusez-moi. Oui, quand c'est. Yuba yango nde. Basenga mama te, nana poso sola. C'est nane akomi propre bola oyo bopesi nga oyo naza mwaki. Boluka nga seti basket. Boluka nga tchomo kuna oyo tchomo oyo marque bassin mikolo. Tchomo Viber. Marque Viber. Nsima te epesa na sola nayebise na likambo te. Kasi na oyebisa eloko epuis okorevenir nga natie telefone na nga na charge. Te nani mwana mwasi oyo mwasi azala soki aosola na ba mama e nali nasola na yo te pesa te yo tiano bongo okati mpo ya nini yo mbato kozwa mbata ndeti ya éducation na opesa yango popesa mutu telefone sola ekomi likambo ya éducation koma nga akomi na contrôle ya bino makasi omanke nga susu ya mi na manke oyo na émissioni susu ya mi yo comment nzambe atya bino pilipili boye mpo ani bino liboso bozala boye na biso ozogangela nga na osengo telefone. Attends, si je te demande ce qui s'est passé, c'est quoi? Problème. Problème eza que te nga motu naza explike mpo atuni nga s'adresse na yo te. Problème eza que abanda kosola na mama kaka bisengasenga ne sankaka kaka kosengasenga kimandia na ye wana. Nga sikoyo na ye nayebisi apase nga mama parce que telefone na nga natie na charge nga efali mpe nayebisa mama te so naoloba mbango mosake nakomi likolo. Aboyi kopase nga mama akati mba moko mpo nayebi te nde natikanga bino bolia to bolia na mbongo na yo te ata eza yanga te mais nasala suivi ya aboyi kopasela mpenza mama kati natiki kusi makasi soki eza nani ese yo loba mbango moko ndenge ayebisi mpe mama ke ezanga nalobi mbango moko mpo komisi nga na suka. C'est bon, sublime, c'est bon. Oncle, ndenge biso boye. Te yo Ah, kimia. Wamwaka Banda na na semaine. Na semaine na. Na semaine na yo. Yo koganga no. Yoka. Que ça soit la dernière fois que tu hausses le ton, l'école sublime. Elle est dans ce droit. Et pas na bango, et pas ya papa na maman na ye. Donc, quand elle a besoin de quoi que ce soit, même si c'est un téléphone, au somba téléphone, tu veux-tu que tu y aies, ou attends, loba bien. Tata na yo, appelle ça 50 francs, aïba couple sur vanda, oyebi couple sur kunda, tu sais rien de lui. D'accord? Tu te méfies, ya ogangi la lekinanga. Awa olesa mutu te bape tatika bino boliaka te opesa soni combien? Bêtise oyo nde osala epa na bino kuna on ne disait mot mpo toki epa na bino sous prétexte ndako so mama nalobela nalobela donc kobandela yango susu te ici oza mpa na biso nde tozwa tobokolaka yo na mama na yo awa zala ba reserve so tala prochaine fois mokani papa mama aza te mokolo ayoka soki olobi to sublime aye koaccuse yo na likambo boye na obema no nakokanga mpena biloko no tout nabengani yo wapi na eloni apa biloko basombela babana chaka fouet chaka fouet chaka fouet yo opesaka éducation toi tu as une éducation à donner à quelqu'un toi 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 tu as une éducation yo moza mal éduqué opesaka éducation obi nini obi nini obi nini pardon ya sonalité mibale zwa no telefone abenga mama ndoli Pardon. Tu prends mon téléphone na, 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 na chambre fille, là, sur la table. Oh, tu resteras ma fille, quel que soit les douleurs et les moyens. Tu es moi, ma ah, kuna. Tu ne sais même pas dire douleur na malheur. Hakuna Mungu kama wewe. Taba diamba mtaba kwiti. Tano koma. Boss. Naza boss na yo. Eh, papa ambongo ah, yoka si aswa niveau ososaka combien na nikilo aplo mateya kitoko baemission mpe kitoko eza kolendisa kondima na biso chantal ya nzambe Mimi Oui, papa. Olani. Jésus Maman Qu'est-ce qu'il y a papa Qu'est-ce qu'il y a Maman, Mélanie ezosenye makasi. Mélanie ezosenye. Mélanie. Mélanie. Wana ezo esimba te. Po esimba te faut toke hôpital. Osimba te. Zwa contact vite. C'est quoi ça Mélanie nini Mélanie. Mélanie. Wana sida naopenda ye naluka moyen nakwangisa ye papa eza moyen eza te moyen eza te faut toke hôpital so alali boye moyen Jésus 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 S'il te plaît, simba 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 Papa, démarrer mutuka. Démarrer nga na okange na odi. Jésus. Papa, démarrer mangu. Papa, démarrer mangu, ozo saigner mingi, démarrer papa. Je fais vite parce qu'il y a maman Gladys Soso qui m'a appelé. À la Kinte. À la Kinte. Voilà comment on a On va prendre un la ketch na chemise va Tu es toujours comme ça. Yayoni. Yayoni. Ça aussi, Babylone, tu me, tu me files quelque chose, non Je te fais quoi Toi, d'ailleurs, récemment ici, papa m'a donné 250 dollars. Ngabo na moni na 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 bayadi J'ai rien pris. J'ai mis sous la table, sur la table. D'ailleurs, coûte à 150. Petit. Quoi omoni baje wana ya non ye moko moto azwaki yango kokende nokumaloba milai te papa kaka ye mo nde apesaki oka nde ye moko je sais pas genre quand tu as te déplacé wana namoni kaka papa fouye fouye kototya batruc non et puis il est parti mona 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 développer lokuta boye ko en plein 21e siècle na na gombe okosa bon okosa poani je te mens pas tala si j'ai tout moi je manque aux parents si je n'okosa te bakobeta kuna azoka kuna Attendez. Suki na ye kuna. Nazokota te. Oh, c'est qui? Mais nazokota bafuni porte sikoyo. Maman. Yo, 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 yo. Kasi yo moto ayebisi nga nafungola. Boka biso fungola, Wapi ye? Wapi ye? Nani? Oluka À qui nous avons Nani Ozoluka nani? Nani? Aki Aki Mama, ozoluka nani? Ozoluka Melanga. Melanga azalaka te. Déjà, qui êtes-vous? Et puis Bozoluka Melanga, ici on ne connaît pas Melanga. Bozala nani? Madame, il n'y a pas de Melanga ici. Il y en a ici. Peut-être qu'ils se sont égarés. Mais comment est-ce que le gars là, il peut se permettre Il y a encore ça, ce genre de personnes là, maman, t'as l'escalier. Siko mpe boboma melanga yango mpo bozwa ni boboma melanga mpo bolia bozwa ye kasi Maman, je ne sais pas, je ne te comprends pas, je ne sais pas si tu es, tu es vraiment normal, s'il y a des problèmes. C'est pourquoi j'ai dit ceci. Maman, maman, eh, donc, il y a, bon, Azati, d'accord? Déjà, vous êtes en train de Attendez, peut-être que vous êtes égaré. Maman, otala, otala, eza immeuble, hein? Bokita na baescalier, ou soit otala Non, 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 pas là-bas. On a dit Melanga reste ici. On doit le chercher. Maman, comment Melanga ne reste pas ici? On ne connaît pas de Melanga ici. Ah, moi, je ne pars pas, je reste ici. Mémé. Oyo meme oyo mwana na ye nakobetela bino masolo te. En tout cas, oh mama, okola otanga classe, ozala ni infirmière ni docteur. Sikoyo mwasi ya raisi asala avortement, akoti hôpital, ozokangisa mikumba na yo, okende kovanda kuna pourquoi? Okocuba etonga. Po aza mwana, Raïs aza mwana. Soki asali nini? Ye mpe mwasi na aza mwana na ngai. Siko mwasi na ye aka na famille te? Aza na famille awa te. Kasi abengisa yango baya te mama. Te mama. Aza na famille awa te, ngai naza famille na ye. Yo oza famille na ye. Ngai te eh. Omoni ndenge ngai nazokende kovanda na ye na hôpital. Yo moto obanda kosunga biso, olambi, osali nanu ti oye otikeli ye. Na poko olambi biloko oyeli biso ezalaka. Ngai ntango nabota Raïs, mobi moto abanda kosalisa ngai na leki na nga mwana nsuka na biso, ye moto ana otikela nga biloko ya kolia. Oh, abengisa abengisa yo ozalaka na problème. Babiya avion ezali. Problème no eza kosunga moto. Soki mama moko mona koza sage, mais ere olinga kotelema, mwasi babali sika, première zemi avortement, famille truqué ye. Mais toi que ozalaka na saint esprit te, ya balobelaka yo te. Namonaka makambo lokola yo te. Ngai nayebi te na moto oyo Nzambe akeli na mokili, lokola azwi Nzambe apermetaki azwa zemi lokola elongwe, seke Nzambe. Non, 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 Nzambe azalaka Nzambe ya mawa te. Nzambe alingaka mpasi bafe bato te. Mama, mpo na ngai, kende hôpital ata un mois, kozonga ndako te. Lokola yo olisa motema ndoko na komponaka te, mwasi onga lesa nini, ngai alingaka na ngai te. Vérité. Kevin. Vérité. Oyebi mpo nini nalingaka ye? Mpo abatelaka mwana. Na nini? Mpo aza mwasi malamu. Mwana na ngai aliaka biloko oyo ye alamba. Oui. Soki oza mayele te akovivre na mwasi na biloko oyo azolambela, okoki kotrike mpe vi na yo, oyeba yango te, oza na distraction na olando te. Okei. Oke kaka. Mona akende te mpo na nini? Oyo olobi. Sikoyo nde oke wana banda ko bengo boyi na hôpital oningamaladi. Bango nyonso bakoyeba ke mama aye kosalisa mwana te, bakomona kaka boyi mama. Kosaka nango te na bisookena onika badra maladi, babiloko wana basuba mama nango koyiboyi na kimokolo boye, koyiboyi na kimwasi mbinga boko maka boyi ya beloni ya beloni. Omoni soki mai ebimi, toka mai. Ngai natoka mai mama, mama ngai azalaka boyi te. Mwasi alati saki ya fendi boye, aki osala kiboyi mama na ngai via photocopie na yo te mama. Ngai oyo elolo batali kofera te, ezwanga tel motu na ngai tel ya yo. Mwasi atie mama na ngai wapi? Mama yei. Kende budi. Yo oza oye. Amoni moto na yo. Oye. Budi budi moto na yo. Budi budi ye. Otiko makili oki. Eh budi budi na ngai. Boni fayas. Mama boni nzoto. Ah tika na to. Ah miso. Mama mama loto. Eh! Mama loto eh tabe. Eh. Obele tata na yo. Okomaki okolo nango kaka. Atina boye so nazalaka kizeri ya baka Ondire mpe ya nde makasi lisusu. Eh, yoka te nzamba. Butibudi naka oyambika te. Yakuyambaka telema mwana oyo asalaka makambo mabe. Yo telema oya koyambaka nanu. Telema nanu te. Solo okokangama na. Tika butu yazalaka na tolo. Deka boye. Tika nanu oyebi makambo tosala na butibudi. Zela nanu. Soki nzela nanu. Viabi. Oyo nini? Arrête avec ça s'il te plaît. Viabi. Mama na yo alobi boye soki ye kuna mobali ya mokolo neti ye asimbi ye mikolo wana akolala te. Nani Marina, miso azwa biloko akuti zwa biloko ofongoli kafe na yo boye koto eza na biloko biso toyebaki te ke bamama ba miso ozwa na biloko yango yaka te azwa bifongo na kofe zwa go Autosalanga crise attention makasi kuna na Nigeria. Tika makambo wana toza na nzambe na likolo. Soki oyebisaki ngai na ngai nazobenayebi te kasi nayebi ozoya mbala moko sikoyo nayebaka te oyo mama kulutu yo mama Chinedu epai ya biso babanga babokilo. Sikoyo ye azalaki Eza bongo te. Biso tata ntango abali mama abuti biso azalaki kozwa ya komite ye. Sikoyo ye ntango biso tolingi tozonga, ye atika na libala. Na mpaka lowi. Na baka kote ya bwede. Na mboka mpenza. Nde biso tozonga na biso ndenge ezalaki likambo eza boye. Yo sikoyo otikalaki wapi? Ye akendaka kobala mobali na ya. Mpo mama kolutu alobaka monoko etekama. Yango wana baexplike yo, bayebisi yo cukuma boni boye. Eza boye papa. Mama kura bago ezala ata na mbuka soki asali boye Olobaka te, olobaka te. Nde eza mwana na ya. Otuka papa nde nabengi melanga ayebisi nga naya madina tosala libala. Nalobi na yo yaka mpo mobali na ye asi ajongi, akomi na mbongo, vie ekomi malamu. Alobaki nanga bongo, alobi yaka mpo mobali ya Marina azozunga awa, akomi na mbongo ebele. Nani wana ngai nakomi na mbongo? Mbongo ebele moyeso na mbuka eza yango. Pardon, pardon, est ce que yo nde fa obenga ye? Etali yo. Soki abengi. Mbongo yango ya Chino nde ebele oyo emoni yango. Ngai biso ekenda osala libala komaka bato. Marina, soki alobi ezala nini? Mama, nazopesa bino boko. Mama, sikoyo yo oye kozwa pali na yo ya libala na yo. Okokanga na mbongo mama, okokanga na mbongo. Moto obala awa. Marina, tika makambo wana. Otilikilaka eloko nini? Yo olingi bandeko no bazwa boko te mpo na nini? Mama, nazopesa mama kulutu kolelalela. Motali na mbongo akondima mbongo. Outa zwa ya vi oye boye, nazopesa yo, okofanda nanu. Awumela te te, awufanda te, awusuka. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.